moko eza éviter de dominer la conversation en parlant de soi. Conversation eza place ya bato mibale. Koma yo na conversation okobanda kolobaka makambo ka ya yo moko. Il faut aire moko boye relativité ezalaka ke ye alobi, yo olobi. Donc voilà. Et puis oyo kolanda ezali ne soyez pas le premier à rire lorsque vous racontez une histoire. Koseka moto ya liboso te so ozali kobeta lisolo. Mais masolo mosusu mpe ezalaka, Christ, nayebi te. Bon, soki ezali vraiment ezaleli ya malamu te, mais masolo mosusu ezalaka, ezalaka automatique. Nakoteli te, napesi kaka vie na ngai. Kezobeta lisolo mo babetelaki, osekaki. Ntango ozobetela moninga, avant osilisa, yo moko deja obandi koseka. Mais ndeko na biso ayesi biso soki ezali mo ezaleli ya malamu te. Beta lisolo ti okosilisa, ebongo oseka mpe nzela moko na baninga oyo ozali kobetela lisolo. Ne pas intervenir si on connaît déjà l'histoire. Na bovandi 4, 5, 6, bozali kosolola masolo, moninga moko azali kobeta lisolo na asilisi yango te, yo oyebi yango déjà, okati ye na katikati te. Tika ye, yoka ye. Mosu eloko mosusu mpe ya sika ekobima na lisolo.